Motema na nga epa na yo, nasala lisusu nini? Site pesa tango mama Charlotte. Na bongo banguna bateyi yo nini? Mama Charlotte Pigeon, site est confirmé ba site nyonso na monde, site numéro Bijou vangu Shilamwina bakonanaka moto boye te na maloba bakiza te pesa ye ata ntango ase defendre. Nazalaki ya kolala, nalamuki, natali na internet, cela veut dire que namoni site moko ezo cartonner na kati ya monde ya lelo ya na Londres. Babi site ezo cartonner na Londres, site pesa tango, pesa tango, pesa tango, pesa tango. Eh, mama Charlotte Pigeon, mama ya kilo na Londres, site pesa tango na Londres ezo confirmer meilleur site ya monde. Eh, babi pesa tango lelo omoni ba artiste Fabrice Dibasa na kati ya Maroc bakoti na pesa na pesa tango. Eza kaka masolo ya publicité nde tosololaki, babi pesa tango, pesa tango na temps, pesa tango na temps, mama Charlotte, pesa tango na temps, mama Charlotte Pigeon, eh, site pesa tango na Londres, bemiso pesa tango na Londres. Eh, Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Kabakuya kabakuya e, kamakuya kabakuya e, kabakuya kabakuya e, kabakuya kabakuya e, kabakuya mama Charlotte na Londres, kabakuya kabakuya e, kabakuya ya Ibrahim e, ya Ibrahim babi kabakuya kabakuya système ya pigeon, mama Charlotte Pigeon, site ezo confirmer na kati ya Londres, eh, site pesa tango, site pesa tango, émission pesa tango, site pesa tango na kati ya Londres. Site oyo ezo confirmer, tala kaka artiste na kati ya Maroc Fabrice Dibasana azopesela site ya pesa tango, pesa tango mama Charlotte Pigeon na Londres, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres, bana Londres bayebi eza kaka na site moko na mokili oyo eleki ba site nyonso oyo econfirme partout na monde, eza kaka site moko pesa tango na Londres ya mama Charlotte Pigeon. Donc topesa tango, topesa tango, topesa tango, meilleur site oyo eza lelo na monde ya na planète ya monde internet, eza meilleur site oyo ezo confirme, site numéro 1. Donc ezala makambo nango ebele ya Fabrice artiste bonomona yango na mission pesa tango ya mama Charlotte Pigeon na Londres, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres, babi oyo akoboya pesa tango mama Charlotte Pigeon, mama Charlotte Pigeon oyo akoboya émission pesa tango, oyo akoboya site pesa tango, asala mokili na ye. Ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres, oyo akoboya site pesa tango, asala mokili na ye. Suzy, Suzy oyo akoboya émission pesa tango na site pesa tango, asala mokili na ye. Maroc mobimba, ba artiste Maroc mobimba, mokili mobimba confirmé site pesa tango ya mama Charlotte Pigeon. Donc topesaka tango na tango, tango na tango, mama Charlotte Pigeon na Londres, ba ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Ba desordre Silia na kokoka te. Exclusivité site pesa tango na temps na Londres, mama Charlotte Pigeon, site oyo ezokonza ba site nyonso na minute oyo na monde entier, site pesa tango eya na bio taka KB boy Eric Kabuya a confirmé soldat na Maroc na biso seke site pesa tango tango no pe ekoki. Mama Charlotte Pigeon zalaka wana likolo po nowe kutu atinda pigeon ya otala soki mbula esili. Donc mama Charlotte Pigeon site wana pesa tango na temps, tango nango pe ekoki. Donc sans oublier biso tozawa KB boy yeyo toujours sima artiste na biso tozalaka na ye, boyebi ye, Fabregas quoi. Merci hein, rien à dire, big up à tout. Sisema kabakuya kabakuya kaka kabakuya kabakuya e kabakuya kabakuya e kabakuya ya Ibrahim na Londres, kabakuya kabakuya e kabakuya mama Charlotte Pigeon, kabakuya kabakuya e kabakuya miso pesa tango, kabakuya kabakuya e kabakuya pesa tango, babi pesa tango site ezo confirmer na kati ya monde internet, site numéro 1 ya monde 0044, site numéro 1 ya monde, mama Charlotte Pigeon pesa tango émission pesa tango ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres, artiste na bino yoyo ndeka tosola masolo ya publicité, masolo yango ebandi yango tosola ba mito ya Facebook. Donc masolo ebandi oyo eza première publicité oyo Fabrice na kati ya Maroc asala mpona pesa tango ya mama Charlotte Pigeon na Londres. Donc tobi pesa tango, pesa tango, pesa tango, pesa tango. Soki oboyi pesa tango, kesa mokili na yo. Soki oboyi pesa tango, kesa mokili na yo. Soki oboyi site pesa tango na bemiso pesa tango, kende kosala mokili na yo. Soki oboyi mama Charlotte Pigeon na Londres, kesa mokili na yo. Soki oboyi ya Ibrahim Nzambe na nyonso na Londres, kende kosala mokili na yo. Oyo eza émission biso pesa tango, eza site pesa tango yango econfirme mokili mobimba, yango eza na partout partout na monde. Yango omoni artiste na bino oyo abandi masolo ya démarrer pesa tango na Londres, topesa kaka tango na tango, tango na tango. Donc merci, merci, merci mama, mama, merci, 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 merci. Émission pesa tango bolandaka yango, eza émission monene. Site apesa ntango, bolanda yango na site monene etalama partout na monde. Donc fo bolanda yango ya Ibrahim Nzambe na nyonso na Londres. Oyo akoboya, yo asala mokili na ye. Oyo akoboya, apesa ntango, asala mokili na ye. Oyo akoboya, mama Charlotte Pigeon, apesa ntango na Londres, asala mokili na ye. Po artiste ede na kati ya Maroc déjà aconfirme yango. Fabrice Dibasala na kati ya Maroc aconfirme yango dans système ya clic clac. Donc so oboyi, sala mokili na yo. Babi merci, merci, merci. Pesa ntango, pesa ntango. Même souffrance ezali, supporte, pesa kaka ntango na ntango, ntango na ntango, ntango na ntango. Même ozomona souffrance, supporte, pesa kaka ntango na ntango. Mama Charlotte Pigeon ya ye na site ntango na kati ya Londres, site pesa ntango ezoconfirme. Mama Charlotte Pigeon, mama ya kilo ya Londres, site pesa ntango ya Ibrahim Nzambe na nyonso na kati ya Londres, site pesa ntango, bemiso pesa ntango. Bolanda yango partout na monde, eza makambo esalama minene na kati ya monde. Donc fo bolanda yango ya mama Charlotte Pigeon ya Ibrahim Nzambe na nyonso, artiste na bino yeyo na kati ya Maroc, aconfirme yango. Donc tema dana aconfirme yango si todémarre makolo. Pesa ntango, pesa ntango, pesa ntango. Mama Charlotte Pigeon ya Ibrahim Nzambe na nyonso, pesa ntango, pesa ntango na Londres, site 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 pesa ntango na Londres. Merci, merci. Site pesa ntango na Londres. Alex Fumuti, tala nsima, zonga moto. Didie Ngando, tala nsima, zonga moto. Eda Musamba, Ricardo Ngandanga, nabanzi oyoki.